Nzambe apambola bino ba Jesus Reponse. Bolingo ya Nzambe ezala likolo ya moto nyonso. Ndenge makomi eza koyebisa biso, baningami, toluka Nzambe ntango azali nanu komimonisa, mpe tobelela ye ntango aza nanu penepene. Na banzi toyebi verset wana biso nyonso, ya Esaïe 55 na verset 6. Baningami, ntango oyo ekoki déjà ya koluka Nzambe. Oyo nga nazoloba, salela Nzambe na mayele na yo apesi yo, salela Nzambe na kitoko apesi yo, na makasi oyo azopesa yo, mpe na misolo na yo. Eza lokola moto ozwi makoki ya kosala mosala, ozwaka mbongo, oganyaka eloko songolo, bakabelaka yo, otekaka. Esengeli oyo oza kozwa wana esala mpe na part ya Nzambe, na misala ya Nzambe. Mpo soki lelo Yesu azongi, okoloba nini? Osalelaki Nzambe nini na se na moi? Mbongo na yo eza ya bahotel, eza ya baboîte de nuit, eza ya basi ya ndumba, eza ya baloyenge. Moningami, Seigneur Jésus Christ aza koya. Nzambe na biso azolakisa butu moi, azotelema déjà ke makolo na ye eza na nzela. Tokomi na ntango ya komilengela, ntango ya komibongisa, ndenge lisese oyo epesama na Matthieu 25 ya bana basi 10, oyo mitano bazaki mayele, mais mitano mosusu bazaki bazoba. Oyo okomona bato balobaka: "Ah, fin du monde eza nango te, liwa eza mpona motu nyonso." C'est vrai, bato bakokufa ya solo, mais esengeli okufa na ntango ekoki mpe ezala kati na Yesu Kristo, parce que liwa oyo tozomona oyo eza bisika bato bakende kopema. Liwa ya solosolo ekoya, oyo okomona ke baoyo ya Nzambe bakonetwa, bake na loboko ya mobali ya Tata, na bisika ya bisengo, na mboka esantu. Mais eza na bato bakokende sikoyo na moto ya lifelo. Nde ka totanga na Bible, tomona lisolo ya mozwi oyo azalaki na bomengo mpe azalaki konyokola oyo azalaki mobola, Lazare. Bible elobi bango nyonso bakufaki ti, mais ntango bakufi, mozwi ake komimona wapi? Na libulu ya moto, kasi Lazare akendaki na tolo ya Abraham. Seke eza na bato oyo baza kobanga Nzambe. Ata mais mobali oboti te, ozwi mpe bomengo ya se te, mais na bonzambe na kati na oyo oza na kati na bozwi ya molimo, okokota lola, parce que bisengo ya solosolo ekozala nde na lola, ekozala nde na baklisto oyo bakogagner bomoi ya seko. Baningami, soki oza kosalela Nzambe na loyenge, tozosalela Nzambe ya ndenge ya lokuta, tozosalela Nzambe mpo sepesaka bato, tozosalela Nzambe oza na baprofit moko na nsima, ekozala mawa, mpo miso ya Nzambe ezomona kati ya mitema na biso bato. Nzambe ayebi biso malamu. Yango moi na makomi ya livre ya Matthieu eza koloba ke na ntango wana Nzambe akowanga na bato ebele, ako nayebi yo te. E ngai nazalaki moto.